mopao efatika faya bango place matanga le soki les grands mopao ko binga na bango na yebite soki ayebi problème eliwa mamami na yebite soki ezanini soki problème nini ngoli kamnyombo wela na bakisi nzoka o ici la raté mais batu balandi yo na tango ya mawa ezana batu musubo solo la balandi yo te ezana la te pona yaka balandi yo te mais soko za na problème na Sandralina moza na problème Sandralina za na problème na mama miti ozomona babi les fractions individuelles soki Sandralina kenda ki ko assister na matanga MC po ayeba ki mama miti ozomona makamu na bango to longola ngwana na ndenge mabeto to bi ke Sandralina aklasha kalo bara o seno ye makamu na bango ba yebi mena matanga tanga nzimi ko longwana ndaku na ye ko rendre au visite fa ya bango eza mabe ko fe lo midi na ndenge mabete asali eloko moko boye ezalaka te nous ndenge azali atano azali leader d'opinion de ba pe na matango o senti que ba fungola rapport matango comme le quoi ya liste comme le quoi invitation ezalaka te so kengela bango dans la niveau zo kengela les gars mo pa yo kutu za mutu moko vanda calme ba fungoli ka pa mutu tinyo so yo peso mwambote mwama bokaboli mo o ya ko mi ya ko kengela bu eza su matanga te pa biso pe ba janvier to ngato kini metotali bo ah na ebite msoko yo kende be gauche à droite na rien abire komi o simba etika ete on demande ke biso to c'est comme une invitation. Non, c'est pas une invitation pour que matanga. Non, c'est l'invitation non, c'est la première invitation. Mais on est comme déjà une invitation, on est aussi l'invitation. Comme il y a Kengele, comme il y a la liste, et c'est sous matanga. Et c'est sous matanga. Mais personne mamami. Le banda qui n'a pas tout le monde est succès là. Même sous succès n'est cause na matanga ko follow midede. Mutaza na tango pasi na tango ma yo que ça ba vidéo ya mabe bon yo na pesa graphique tumba conseil tant que ser na ngapo to solo pe bien atika biloko wana za propriété to na tango mama to solo la mamami aza mama na biso za koko na biso to lele na ndenge sengeli to boba base na ndenge matanga to sa ba base na biso ndenge to sala ya buzoba na biso me matanga ya mutu ya personnalité loka mamami za mama mo sali petro pour na mise congolais ayebani petro na amis de Valia Bessalé, abonnez-vous massivement sur votre chaîne Valia Bessalé officielle TV. Bisous de moi. Bonjour, bonsoir, c'est l'heure à laquelle vous allez suivre votre émission Star au micro. Star au micro, c'est l'émission à Binois, Bino, artiste préféré na Bino Bolinga Kamingi, artiste comédien, tout compé, artiste musicien. Yambaka toutes les catégories, ya mutu ba analyste, ba tunyo so basala ba analyse. Yamba bango na Star au micro pour que tu bako développer na bango to solo na bango kané to lobaki na Bino et kama mana mwana mboka RH Mukanzo, autrement dit moto na Nzambe, mwana maman Sarah et papa Théo na Kweti. Là, je tiens déjà à remercier mon équipe technique. Je vois déjà mon caméraman privé que j'aime beaucoup, que j'aime bien l'appeler Sami Mokili. Donc moi, je suis Taïnaï. Pourquoi pas toi, Olga Mpassi, la fille à catalogue La Naturelle depuis Paris, maman Farel Gigel, ainsi que Christine Chanel, mère sociale, maman na Bombo na Motema. Il y a le Baka RH, malgré difficultés, malgré problèmes. Esprit positif toujours. Merci maman Nabola Mounayo Bola Moeganga un jour. Tout ça la Bola pour Kenzambe a récompensé Bisso. Merci à toi mon boss Valia Bessalé. Abonnez-vous sur Valia Bessalé. Vous continuez toujours à s'abonner massivement à la chaîne Bisso et que ça la Bisso vraiment plaisir. Voilà, cher internaute, les autres na yambi bongo invité na ngai na kombo ya janvier to lingi to sur la naie. Moi ba news est belé vraiment qu'on développer naie mais to c'est la bino ka moi émission moi 15 minutes to comprendre qu'est-ce qui se passe na makamtozo ka koto yo kofi olomide akufeli mama mi mais ba réalité zo bimana kati wana na matanga ba makambe belé zo lo ba manakati yango tulukaki lelo moko o ayebani atala mako boyebi pe to meka mpe ko sola naie. Merci à toi mon vieux le patriarche Mayal Alzorobabel depuis Paris. Yayo yango wana sans plus tarder mon caméraman Fungwe langa déjà plateau et ça va bonjour pour inviter nanga janvier bonjour. Ouais bonjour mon frère. Bonne santé. Ouais santé par la grâce de Dieu santé za nango très bien ozomona santé à janvier wata tout tourner tembe puisque tembe moi na ba maman au senti ba mère le quoi ba Gladys Mbala Lafayette au senti ba mère au balinga janvier makasi au senti ba mère na biso Alpha et Futu au senti mère atonga au senti que mère ayaka Kinshasa pour na divers tout au senti que mère apenda que oui sur azuma na Londres ayaka apenda misusu pour na chasser moi chômage au senti ba tout bazara toujours à l'aise au mère apenda tongela biso na ratsa yulo senti moi le mo etelema na peso mbote ya Alpha et Futu place aux abambote na bo santé maman Brazil bokomba maman sociale ou asala na
ba circonstances nyonso pour na janvier au sentir ba kangazali ba sala boaza au janvier problème aza merci pour na matériel bientôt bon na matériel au grand complet caméra ordinateur makambutu evanda kitoko ya Myriam Wete ya basa na bosani susute mama do na Bercy na bosani susute mère nanga anima kwa kala ba mama tout bambote na bino janvier wata na bino ye. Merci à toi, Kazar Kindou, mon Jimon Molipassa, Garçon Swag, Balobi. Bientôt là, hein, collation, hein, licence et Naramabeto, Indi Sango vraiment. Merci à toi, Rihanna Star, Rihanna Soul Star, Star Makasi, moi ça m'attend à Minen et pourquoi pas toi, Malachi Bouka, notre partenaire, autrement dit, JB de nous. Voilà, il y a un ensemble, na janvier, tu m'as développé tout cela. Janvier, les lots actualités Zali sur le terrain, côté le comportement ya Vinabiso les quads, Vinabiso les quads vis-à-vis à Kisinjora et puis Ken Piana, Maniké, ba ope baza ba collaborateur na yo ba proche na yo bo meka un peu ko serena bango trop ba kenda ki matanga du coup vie les quadra a bengani bango a chasser bango zo kengela kutu na bango. Bon, paix à son âme d'abord. Aux hommes, on a matang les place à Mawa. Maman mi penda paix en son âme. Moninga penda que mes condoléances na famille. Maman mi moninga penda son âme penda que mes condoléances. Nandinga ma bête ça ba tumsu ba mso ba mes condoléances mso maman mi aiba kete mso pe famille ba aiba kete. Mais nga penda son na souhaiter ba mes condoléances na nga penda mso na famille wana. Pour na aiba ki maman mi nandinga ma bête nga korba na biso chéri Zozo. Ba tutu ba aibi maman Brésil beaucoup ba maman sociale ba maman la reine Aminata ba yebi ke ba zalaka moi nga ba muziki 100 kg l'omeka ozomona bina ke bazala plus bazala trop na bango na bandese bina ko sala plus na ba maman na tana ba ke na za mwana ba maman but ba comme ça ba iba bina ke oui j'en face mwana ba maman poni ba maman balinganga to nga bina ke bazela na ba muziki na ba ondi ando zalana mère penda ko ba na so ki so lambi biloko ya muziki ngam na ke na rotika na ba muziki na bango wana ba koko lisa ba papito mbala ba maman papito mbala nga penda ba maman na balinganga makasi yando mona plus m sunde na za ba bina ke mwana ba maman penda balinganga makasi yango mona penda ke oui na bibi na ba mes condoléances na famille ya mama mi mobimba ceux qui pendant que un ndinga mabete ndo tsolo ba que les grands pas au lelo akobenga na batina matanga et ko sala nga pasi pe mawa pona bi na ba comportement ya les grands pas aux intellectuels surtout tanga 4 5 musiciens na mboka o ya malayeli o batutu ba ibi loka ba gi basket mon konza double continent ozomona pendant que loka ba Cédric Panda garçon plein allemand loka ba Isaac Parquet o senti pendant ba plein loka ba maître lourd olympique Mandembo ba Dadi Bigis ba Cédric Panda garçon plein allemand S9 plus na maboko senti pendant que oui nandinga mabete baby que les grands pas au songa mbeli ba beta ralikofité à intellectuel ozomona mais na matanga ba pesa moto invitation au mona pendant que lelo so totali bien musée les pères Kabila les pères hotel kokufa o senti pendant que palais de marbre on ba fungola mutu nyonso to akota ki po matanga ezali ba pesa invitation o senti pendant mutu nyonso ba ko kabola mawa biso tout sola na président de la république mais o senti ba kindaka matanga no mona mutu tout mawa so lelo ba tien pia na ba kisinzora ba kendaki ko rendre visite dans les grands mopao m susu ke pona matanga na ndenge ke intellectualisme ya les grands mopao e fatigue faya ba bon place matanga le soki les grands mopao ko binga na bango na yebite soki ya yebi problème eliwa mamami na yebite soki ezanini soki problème nini ngoli kamnyo bo wela na ba kisinzora o ici la raté mais batu balandi yo na tango ya mawa ezana batu musubo solo la balandi yo te ezana la te pona yaka balandi yo te me mutu em subo sola ta monika mawa po ba kisinzo na ndema bede kisinzo ra ebi mamami alia biloka mamami avanda pe na mamami ezaloka ba Sandra Lina wana participa ayebi mamami avanda na quartier latin ayebi mamami lelo em saso azana problème na kofiolo midi mais yango bato ba lo ba ka bengana ki bango po na comportement ya Sandra Linda te soka bengana ba na comportement ko bengana bango te so za na problème na Sandra Lina moza na problème Sandra Lina za na problème na mamami te ozomona babile fraction individuelle soki Sandra Lina kenda ki ko assister na M po ayeba ki mamami ozomona makamu na bango to longola ngwana na ndenge mabete to bi ke Sandra Lina aklasa kalobaka o seno ye makamu na bango ba yebi mena matanga tanga nzimi ko longwa na ndaku na ye ko rendre au visite fa ya bango eza mabe ko fe lo midi na ndenge mabete asali eloko moko boye ezalaka te na ndenge mabete to ko pesa ngo te sens mote o le gamo pa lokate ezalaka te atala nanu ndenge azali atana azali leader d'opinion de ba pe na matanga o senti ke ba fungola rapport matanga komi lokwa ya liste comme le invitation et ça la raté c'est OK la bango dans la niveau zo kengela les gars mon pas yo kutu za mutu moko vanda calme ba fungoli ka po mutu nyo so yo peso mombote mama bokaboli mo o ya ko
comme ya kokengela bo eza sous matanga te pa biso pe ba janvier to ngato kini metotali bo ah na ebité msoko ya okende be gauche à droite na rien abire komi o simba etika ete on demoni ke biso to vandika meto kabula kama ona musika le ka ba bengana ba kisintura ba bengana ba manike Tetomi Kimelite mais na se réservé kaka pour déjà MC comme invitation. Non, c'est la pas une invitation nga bona ke matanga. Non, c'est l'invitation nga. Non, c'est la peine invitation. Mais on est comme déjà une invitation, on est aussi l'invitation comme il y a Kengele comme il y a ba liste et c'est sous matanga te. Et c'est sous matanga te mais personne mamami nga na ebaki mamami na bike to kabola kama wata na musika to bike matanga za kuna na France mais ba membre aussi beaucoup ma social ba kokeni na bike korba na biso chérie Zozo Rosala mes condoléances car na famille mobimba ya mamami. Merci beaucoup à toi, Olga Mpassi, la fille à catalogue, la naturelle, depuis Paris, Maman Farel Jigel et Christine Chanel, Mère Asunga, RH Mukanzu, RH Mukanzu, Pema, Aza ou Azali, c'est grâce à la fille. Alors je l'aime bien, Nalinga Bagé pour côté Naïté. Merci à toi, Naïbi que Olinga Mingi janvier, tu as sur les terrains. Janvier kota la babi to le lana ba obazo le la to sepena ba obazo sepena toujours na cadre matanga ya mama mi to moni pe Rafine Tumba kuna asali ba vidéo moko boye a lobby ba n'importe quoi pour na matanga wana réaction na yo okolobani. Bon, réaction nanga na pesina Olivier qui a l'espoir ya bana mbinza nyonso mbote na bosente mère nanga Olga Mbimba ya Robert Bikakala wana pena mwana ba maman nanga bosa na maman nanga na Olga Mbimba wana pena mère pas ala nanga réaction nanga par rapport ya Rafine Tumba na ndenge mabete na biki Rafine Tumba Rafine mo atanga taka ba fia ifasi abimana ifasi yango wana pena ba bimana ba ifasi déontologie ya ko sakala taza loka bisote ba janvier to bimaka mbala mo ronde kende ke na ndenge mabete ke ozomona biso to bimamba la mo bomba Rafine Tumba na ebité moni ba poto mususu crack sabato ozomona na ndenge mabete ba poto mususu ovandi penda que rien à faire musale zate ba stress ba nini ba stress mususu etinda rabino to na ko déborder loko mobo o penda ko déborder te moni so mutaza na mawa ba sala ka buzo bate Rafine Tumba na ndenge na yebeli yo na ndenge emsu na déontologie nde bolandela makamba bantik na ndenge yo ko sala ba buzo ba wana te ba bezi za penda ba bilo na biso ba to tanga te ba ya ba ifasi ya ba D6 nene mona ba Karina ba nani ba tabuzo ba ya équipe nationale mais na ndenge ya ba Rafine Tumba ko se eloko wana te ezo kitisa ye omoni nango tala Rafine Tumba minute omoni onde Jazz Kafula zo le kabon po ni akinela pota zo sala musala na ndenge singeli omoni ka zo yamba ba artiste bo Rafine Tumba sans parti pour auti ko yamba fa bukasa accélérer le quand même so ba mona ke poto ndenge za wana ba bika eza cimetière ya ba artiste cimetière ya ba star tala le banda kinana na poto ndenge succès sila emsu succès ne ko za na matanga ya kofolo midete mutaza na tango pasi na tango ma yo ke sala ba vidéo ya mabebongo yo na pesa Rafine Tumba conseil tant que ser nanga poto sola pe bien atika biloko wana eza propriété to na tango mama to zolela mamami aza mama na biso aza koko na biso to lele na ndenge sengeli to boba base na ndenge matanga to sala base na biso ndenge to sala ya buzoba na biso me matanga ya mutu ya personnalité loka mamami eza mama mo sali petro pona mise congolais ayebani petro na bato za pe na ba mama mo PC valeur ba kuni na honneur et loko zo sala wana to sepe na ngote na ndenge mabete a créé biloko mususu ça la bien et ça la bien Olivier qui a l'espoir ya bana mbinza nyonso et que ça la bien Guy basket mon konza double continent wana conseil na PC Rafine Tumba atika badeli wana eza bien te. Merci à toi ma nièce préférée, ma nièce du cœur Merveille Kindu donc Fimoko catalogue Fimoko Tongo azala toujours sika pourquoi pas à toi Dondi Kindu depuis Paris les Parisiens le plus beau donc garçon mo douce garçon mo malili ya kitoko depuis Paris il y a eu toujours na cadre ya matanga na yoki kuna au soulever point moko bien ka bato balobaka janvier azaka oza ingrat envers Karine Mokonzi tu peux dire quoi tenga ça ingrat avec Karine wela na nina et ouais c'est na lobango to Karine c'est ma sœur à moi tebi que tu vana na ba circonstances nyonso surtout ya mpiaka ya malamu ya yebinga za ingrat to sala ba délire ya makasi ya yebi na ndenge ya mabete ko emsunga na ko za ingrat vers yete pas ala ingrat vers nga emso somo na comment le bideza bo ya yebi ya za mutumo ya ko le kapé le lope na l'écran alekika na YouTube passer nga pardon janvier limbisanga si ngai na randrai ba service mobo MC ya ko sala ngote pa na ngai na ndenge mabete
tozalaka coupe équipe nationale mobimba Kari soto vandi bo Kari na ko mela maite ke sanke ngana zana parce que atiki ver na ebike janvier azalaki wana abza bonda ke liso likabu ba benga ki mo musala na ye ouais ezalaka bon ezaki réciproque ngape lelo image na nga bato o msu bayebanga na sima Kari YouTube onde bima Kari yaki bo vidéo nyo sala janvier azala o senti mère na nga maman féliciter bande ko lubala nga pesa nga ba conseil o senti ba mama benga lo kama membre Brazil bokomba ba ser na nga ya Alpha et Futu bato tout ba benga ba mona oui janvier ba mona nga déjà na ba vidéo ya Kari ye pasala bimisa mo implice nga pe na sala implice pona yo zo mona zala mo musale ya ndeko yidenga nga pe to ndeko yidani zo mona ezalaka bon ça réciproque zo mona nga lelo msu bato bayebaka te na ndenge ya mabete nga za mutu mobo ya ba valeur to nga na yebana na ba Christelle Kabia mobutu bato tout bayebi o senti na yebana na o senti bineke ayebanga na ndota mo na baka par rapport à G zo mona ne na ka ingate na ngate ngaso salinga mabe na zongisilo mabe ngaza yezute so betinga mbata awo na opeso sultama ote ngaso betinga mbata a na zongisilo Kari ndenga sana ibi mabe asalanga yepa ko leka lelo janvier limbisanga iboye bobezala kanango bom comme c'est que grave te comme c'est que nzambe te ya minga mwete ya bastara yebi na taliba za nzamba YouTube te ya nzamba YouTube te nzamba YouTube azala kati te ya biso te yo so te YouTube yo posala YouTube se ka pe nzambe na yo te bino loka banani o cha biso ngana nzambe na ngana YouTube azala kati ngana nzambe na ngana YouTube azala kati to sala ndi musala so ya zo chance ya koyeba na liboso na biso ngape na za chance ya koyeba na ndenge nanga ndenge msu bafulanga ndenge msu to tambola na ndebe visibilité na ngekenda partout ba iloka ba Cédric Panda garçon plein ba Isaac Parker ba tutu ba yebi quoi ata nzambe na biso te ozomona so pas sali mabe reconnaître ke payer pas ça mabe ozomona l'air pas va pas senga pe pardon j'avais limisanga za bien pour kaka biso to senga ke pardon ka biso to kumisaka te yono mona lelo photocopie ya mukanda nanga batu musu bazwango lelo mona mina bakoma sans abri mona mina bakoma bakoma ka boy ndeke pa ko kumisa mutu moko boy mso janvier ndo ça c'est tonga na ko comprendre ba faire yonde janvier bina na benda ko na vanda bina bandingi nanga na benda bina ko na vanda bina na bandingi nanga ki janvier on monne que janvier na koma libre na tambola partout na ligne na koma bina les ngamoko patron ngamo makam na ngamoko na ndinga YouTube quoi yango ya solo Kevin Epanda lekechu lekebo ela ninayi te lekechu c'est un frère à moi c'est sœur à moi on a bien que frère pas ya zapina na ba synonyme balé les moi kinda kota ki basi les moi zongi kota mobali des akop ne mutu tala kop ne ngapende lo ba java finga rabatu java beza kop nanga na yebi ke yo lo ba vérité na yebi ke yo zano mutaba de lieu aké tantôt moi si aké tantôt mobali zala un peu clair kaset tantôt moi si tantôt mobali c'est des batu balobaka qu'est-ce que batu balobaka ya zapide ya sala les moi qui pede les moi zongi ki mobali kop ne yango wana ndenge mabiti siko ngana epi na to kana problème te to finga na te mais yenda linga koloba mabesi biso yondo mona ngape na pesa obi akomi patron mikolo kangisa bato te azana bato akangisa neti nga janvier toyebani akokangisa nga tako selo kona pa na nga te ndele kecho ayebi nga akoselo kona te ayebi ke janvier o janvier asoda ayebi ke na komeka kuna janvier te nameka na bana na basenti nameka na bana mike janvier pardon oyo question batuna ngango ebele pa Kazar Kindu jimo nanga lipasa nanga tuna ngelo kona tout moment RH Mukanzo est-ce que ya solo pena Kevin Lekechu azalaka PD est-ce que confirmer ko affirmer ngo na misu na ye te na ko affirmer na misu na ye opesa nga combien le so problème nga na lobi ke Lekechu za PD baza ba fan na yo balanga yo te nga na yebi ke kopa Lekechu c'est un PD tout fait ozomona na yebi on mena ko lo bateke poème susu mutu na yo wana e confirmer te nga na lo ba par rapport na yebi ke Lekechu pona fan Lekechu c'est un gay voilà na ndenge mabete aza mpede na wana yebani mutu to yebi mokili mobimba ya wana Lekechu cop ne yango wana ngai na Lekechu to na problème te yende aza na problème na biso pa linga ko cracher c'est biso ya ko mona ke le M sali M sous restaurant malé wana e a mona ka l'équipe batuti mutu mutana cop ne mutu mutana ndenge afivara M sous futa est bien yango wana o mon kati mutu ko sa 100 cop mo ba se retrouver te muso mona sa cop wana se ka se retrouver so mona ke oui cop wana na okotisa c'est que mona ke futa ka yango mona ke sala cop ne wana etalika yo wana etalika ye moko yango na mona ke zo futa ya sa cop ne ya engagé ka ye mona ti le bibiso ba twaka chamba finga ka batatonga tenga finga na ba tenga lo ba plus c'est ça vérité plus mais là ezaka ka vérité voilà ezaka vérité merci beaucoup janvier to bando koma na biso vraiment na suka émission na biso mais toko chité na yo awa latine watami ange mi demo to komi wapi bon la team watami ange mi demo ba te to ganga ka trop ba retenir ka album ne te bo to ganga te bon disque ne bimiti to ganga ka trop pona disque bimiti po disque pe bima bon on attend ko consommer biso bientôt mi ange mi demo ba savourer la bonne musique ba savourer musique intelligente ndenge ka wata yimbela rabino ndenge kaka apesa rabino ba goût musique mo ya respect musique au senti bindeke papa na maman au senti bindeke
barobina bientôt mi ange même mikolo to lo basu trop te pas bozela bientôt déjà aussi c'est ba clip maramutu finissage déjà bozela gaga disque na bino ba featuring ba surprise eza ebele pour savourer la bonne musique ya la team Wata. Merci beaucoup à toi, Janvier. Nous sommes arrivés pratiquement à la fin de notre émission. Un mot de la fin et puis, nous sommes soli, nous allons retenir. Ouais, un mot de la fin à Janvier, Zaka, Totori na tembe plus que tembe. Batu Janvier Wata na bino Totori na bino ba mama tu obolinga ka Janvier Wata nazali. Nandenga mabete na pesa ka moi conseil par les grands mopa au Songambeli. Babeta likofte babi mona muke abeta kambunda. Te babeta likofte ngamba babeta likofte babeta likofte. Babi mona muke abeta kambunda bakolo pe babi na eloko na lobi lelo. Place afin d'avoir mec oui Janvier penda le moi longa matin va pesa mon invitation à revoir no ba faire eloko asala ki penda eza bien te tozana matanga bakabula kama balila na bato ba rolila ozomona matanga penda bakabula kama wana mutu nyonso eloko asala ki penza ya penda encadrer na batamayeli loka ba ya oli musheni au santé ba fait joniko makambe belé ba pesa ve moi conseil et que ça la moi bien na bo santé batutu obolinga nga na poto wana c'est dit que panda garçon plein Olivier qui a l'espoir ya bana minza nyonso platinum mwendo venanga gi basket mon compte double continent babi mon cassé koya na bo santé mère nanga alpha et futu santé maman nebi ke no ke zo de ba parfait no ke zo nyonso o la kakinga wana pinda ba mère o ba sulula sam double mère nanga Gladys Mbala o santé Gladys Mbala Lafayette babi longue jambe chargée mais yo pe na problème na mo bo salari mission mo bongo bo maser na so Gladys Mbala batinda ka pa ba ser mo ba benga ba Clinton on dit le propos tennis n'engage que son notaire donc invité na yamba kinda lo baki biloko wana nga na za na ngage mais faut voir l'air mo za ba tu misusu na ndenga mabete ba ser na so ba Gladys Mbala ba ser mo bo ba solo la bien alinga problème na ba tuto senti pe na ya za loka ba ser wana te batinda ka ba finga e lo ba mabe Gladys Mbala Lafayette na ndenga mabete mais rumela na otaka mutakinda 5 jours avec une 5 jours santé serment bien longue jambe chargée na bosani souté maman Brazil bokumba o asala na ba circonstances nyonso o asala pina na ba circonstances nyonso ko nanga babeta basala bobani surtout o senti mère azala toujours nanga bientôt matériel ezo na kitsa caméra o senti que mère alinga j'en face à la musala o senti na bosani té susu mère nanga ya Myriam Weti ya bastar nyonso na bosani maman Brazil bokumba na bosani maman Madonna Bercy na bosani mère nanga Anima Kwakala batutu o bolinganga c'est dit que pendant garçon plein allemand batutu maître lourd olympique Mandembo batutu o bolinganga maître Dadi Bigis Laetitia Mangoke Chacha Kenzo Isaac Parquet mère sucre au sentiment mère na biso maman Tina mokonza maman Tunali bamboti na bino place. Merci beaucoup Janvier d'avoir répondu premièrement à notre invitation. Je crois que Mbala Liboso mais Mbala Soukate pour tozongeli sukura semaine masolez avons belé yakobeta talaka ba fan ya Valia Besale officiel balelo ya trop donc ba fan na biso ba continuer toujours ko s'abonner massivement, bo commenter les biso d'émission, bo partager les biso d'émission, bo aimer, bo liker et ça la biso vraiment bien. Na ko si ça jamais émission na ngasa ko pesa mbote na mère boss Valia Besale mère Musale Salema. Ayo ibi RH na bisa ko pesa encore confiance au CP la musala ka yango to ko sala malgré mais to changer formulaire to binde nini to sala ka musala. Merci beaucoup à toi Olga Mpassi la fille à catalogue la naturelle depuis Paris maman na Farel Jigel ainsi que Christine Chanel maman social mero atonda na motema bolingo boulezo salema kaka yango yo. Merci à toi mon frère moi Jimomo Lipasa Kaza Kindo pourquoi pas toi Malachi Buka autrement dit notre JB Patrick Boensia yo yango wana bana Paris nyonso ba basunga RH Mukanzu je suis là pour vous na mwana musala na bino boy na bino na wazalaka wana pona kosela bino musala vie na nga mayala vie mayala na bengo combien de fois mon vieux je crois que auto solaki na ko zwango na maboko et ça la vraiment bien quant à moi je vous dis déjà